Mama Julie Mindele na Suisse. Mwasa tendresse. Mwasa pembe. Oh là là. Yalingaka basenge na nzemba Moïse Mbiye. Alongolaka soni Mama Julie. Akabaka na ngonga na tango na ye. Bana ta unité bakozwa te. Atisi na famille na bango. Bana pembe. So omoni moto amono seka wana baya alobi oh la mambete avandi abombe sante lokola boulevard mbinga lokola sosa. Oui, so boyeba te janvier, février, mars, avril ekomi na Tshiluba jambu ichimanga chibebe muchitalala. Navanda une fois déjà na ndaka mama Shili Mundele. Ya yo yobi navandi kuna nasali différence. Bana mama Jili Mundere soki balamuki na ntongo, omona mwana olamuka avec respect: bonjour papa, bonjour maman, bonjour maman. Mais na ye na bakomini oyo na otanga kombo te na Congo, précisément Kinshasa, oyoki mpena mwana ntongo nde alamuki na ntongo, asokoli elongi te na masebe na ye, oyo rapa mpe oyo alefu na nga afuta. Mama na ngai ye. Aplisi me nayebi soko voyage, avoyagaka na avion, yoka kombo na deuxième fois. Mama Jili Mindele. Soko avoyage, avoyageaka na avion. Mama Jili Mindele. Aplisi tuna biloko ande na loba lituma. Oyoka shawarma, hamburger, ketchup. Soki toye na wakomela vin, mais yango epa biso bola mobola voyage na masuwa. Na masuwa. Tuna so eloko wana na kati. Eloko ya liboso, ponda limbondo. Ya mibale, ponda mosaka. Ya misato, mabuma ngombe. Soki na komela agene to mpe masanga mbila. Ondima te. Okondima te. Bomba bomba mabe. Vérité, c'est la vérité. Mama Mujili Mundele. Mama Jili Mundele. Apesi Nzambe asala bandenge pasa kobota na basi. Mama Jili Mundele. Ndeti mama Jili alela. Alela pasa kobota, olela yango na français. Na français. En plus mpe na deuxième fois. Na deuxième fois. Oyoka mpe na Nzambe na ngai Yawe Seigneur Jésus mon Père. Nzambe na ngai Yawe Seigneur Jésus mon Père. Mais soki apesaka yango na bana mibali neti honorable ndenge afandi, alingaki alela yango na kiyange nyonso. En plus mpe na deuxième fois olinga koyoka mpena docteur Malembe. Est ce que lokolo mwana moselimi okondima te, mama Jili Mundele? Mama moko ya malamu. Tomona yo kala. Asokola na opire. Basandola na espace. $100, c'est quoi? $100, c'est quoi? Osepelisa biso. Ozela nini, mama Jili? Numéro na biso yaka moko. Yaka moko, tobeta sete. 82 82 79 79 13 13 901. 901. Tozala mpo na bana poto. Mpona bana poto. Bana Congo, bana Congo. Bana Congo. Bana Congo. Bana Congo. So bolingi bozwa biso, numéro yaka moko. Yaka moko. Tolobi mpe te kaka ya bapayen. Bapaya te. Basali na Nzambe. Biso mpe toza mpona bino. Numéro ezalaka moko. Eza moko. Oyo ezalaka kos'afficher wana, okomona biso. Okomona biso, numéro wana eza. Oh là là. Okonzema te. Papa, histoire vrai. Mama moko boye kaka nde ezalaka kaka bajeune garçon loyenge. Loyenge. Kaka na bataille na ngai. Omoni na bataille aka na commune ya Ngaba. Nakomi na Ngaba kaka. Na avenue Kayemba. Kayemba. Nayebi te so na okosa président ni eske aza kolanda na Kayemba. Aza kolanda vie de nègre. Okomona. Okomona. Tozolekana. Tozolekana. Mbula ebetaki makasi mokolo yango. Makalamu etondaki. Mama na ngai. Siko tobelela mokongo desa. Mokongo desa, mokongo desa. Etake bacourage. Premier moto ya liboso elekani. Mama na ngai ye. Aye apesi biso 200, tokatisi ye na ngambo. Ya mibale aye koleka, apesi biso 200. Ya misato oya ye moda na nzela obelela: bato baomema mikongo, bato baomema mikongo, naopesa bino $5, bokatisanga na ngambo. Abandela lisusu: bato baomema mokongo, bato baomema mokongo, boya, naopesa bino $5, bokatisanga na ngambo. Nga kutu wana nga naweleli moto ya liboso naki mbinga na nga. Tiaka mobali mbinga. Nazowelela. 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 Oyebi ka ntango nakomi boye, natali sikoyo mesera tata yango. Tata wana soki totie ye na pese pese buka na opese 200 kilo. 200 kilo. Opese 200 kilo. Opese. Monene banda awa ti awa. Osangisi biso misato kaka tokoki te. Emeli biso bumbu. Sikoyo alobi apesa biso 5 $ tokatie na ngambo. Oyebi natali sante na ngai, ya opese 200 kilo na ngai, mutu na opese 1 quart. Natali mpe nalobi non, ça ce n'est pas possible. Nayebisi ye: mama, moni na monene na yo, est ce que ngai ntango ngai naobelela, naobelela bato ya minene? Wow. C'est la congestion de la subordonnée. Tala différence. Mposa kolela, ngonga kovote ekokaka te. Ekoki, bayebisi biso bana bokende kovote, bayebisi biso bana bokende kovote. Kuna bavote kaka deux personnes, Fati na Fayu. Na Fayu basangani. Batuni ye: mwana liboso vote na nani? Ye alobi soki avote Fayulu, bato Fati bobeta ye. Batuni ye mpe: mwana mibale ovote na nani? Ye mpe so alobi so avote Fati, bato Fayulu babeta ye. Après biso totalani, totalani, totalisi, toyese papa, biso tovote Martin Félix. Yango wana eloko asuka, eloko asuka yango wana. Bose.